Internet elalaki ti. Ah, tokabola sikoyo nswaka. Tokabola nswaka to dispatche yango ndambu ndambu ba page bolia bato nyonso tu bazwa. Donc Grace kobwaka na ngunda na fondation te. Parce que Niki bipolaire pa yaka kaka boye. Bino bokomaka so boye na makambo na bino ya lokuta eh, na suka nango oh, violence faite à la femme. Te. Tozala na bato na Grace na panzu na viole moninga. Na Grace na panzu na nasali moninga mabe mpo ani violence wana ezalaka faite à l'homme te alaka faite à la femme. Non, il faut songer, il faut penser aussi aux hommes. Ezalaka te violence faite à l'homme, violence faite à la femme te, violence faite à l'homme mpe ezalaka, parce que na conscience ya Grâce, na conscience na bapreuve oyo naza nango. Bandeko, bavoice ya kitoko makasi, tobanda yango moko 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 ntina suka. Donc ekóma kaka lelo, soki kaka olali, olamuki, osali base na yo ti na suka na nga o fondation. Ah, fondation kaka lobilobi ya mbala moko totala o PayPal. Tala baniki baebele. Donc Grâce pa ye na bula baniki bakwalaka bafemme ba insensé la. Oyebi ke balikro mpena bakoma ebele na réseaux sociaux. Nga nayebi te, nayebi te, peut-être ezalaka bongo te. Nga mwa molopo nazofandisa mama bagrâce, nazofandisa mama leke bagrâce, soki Martinez, soki Martine, soki Martinez, parce que mwa molopo alobi trop c'est trop. Bavoice ebima kaka lokwa ye ya ndimi aza mama ndoki, andimi bakombo nyonso bopesi ye na réseaux sociaux, aaccepte yango. Mais tomeka kobalancer kasi bapreuve oyo naza nango, toyeba soki réellement mwa molopo aza ndoki, toyeba réellement soki mwa molopo moto apandi libala wana. Libala, dossier libala ekosila boye te. Bainsensé, bafemme insensé nabi ezala. Bozela na YouTube, bozela na naofinga na ndambo na Facebook. Sikoyo natuna bino, hein, ti bofinga nga, selon bino bokanisaka ke ndenge ofingi nga boye, aye na compte bancaire na nga mbamo bakati nga 1 dollar? Waya yaya na lela lar fort. So ezaki bokata nga ata 1 dollar te, je m'en fous. Donc okofinga nga matin, midi, soir e osala nga rien, ekolongola nga eloko te. Nazalaka Sara Tola likolo nango star na yo, oza mowumbu na nga ya koya mponga nde naza. So moto oza eloko te, na na besoin no te. Ko moni ata na Facebook no na oya otya ata ata insulte na nga na kati te, na otya te mpo na ocalculer yo te. Donc loka bino bainsensé bocalcula nga, alors bozala wana comme baumbu na nga, bobakisa bacommentaire. Esaka soni, hein? Kosala eloko moko boye, bacommentaire eza mokie. Siko bino bato bovimbisela nga bacommentaire ekóma ti ba 1500. Yaya na mpe ka reconnaissante te. Grâce Zonga, mama fondatrice, mama fondation, fondation kamia kami, baloba nini na anglais? Kamiyer to kamiyar? Kamiyar, toloba kamiyar, eh? Kamiyar, kamiyara yaka. Mwa molopo alobi eske napesi bato nyonso tu bambote te? Napesi bato nyonso tu te bambote ebele na tata po efa pekato, grande sœur chérie. Bambote na maman Gina Amatu, motema ya papa Aaron Amatu, le prince de Dubai. Bambote ebele na Amelia Mwebala, privado ya Orlando Domingas, bambote na yo. Bambote na Rihanna, babi Rihanna, l'actrice comédienne ya Lisboy, nalela ye trop, nalingaki kaka naki liboma na ye, liboma na ngai mosusu nalingaka mingi. Nzambe na ngai ye nkombo ekimi na mwa baactrice na ngai maboma nalingaka ya buyi, napesi yo bambote maloso. Bato nyonso tu oyo nalingaka na baoyo natangi bakombo te, napesi bino bambote. Alors sujet na biso eza ke molopo apanzi na ye nteke. Alors bandeko na nga bayoutubeur, matière nde tolingelaka ekoti na ozala mpe ingrate te. Na olinga tolia yango biso tu, hein. Tolia yango mpenza biso tu ndambu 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 ndambu. Nazala ingrate te, bozela no na verifier wifi na nga, natia yango na charge mpo tolia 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 nteke sikoyo tokabola yango. Donc voilà, ok, natia yango na charge. Donc Mulopo, bandeko botya balike te, bata mitu rouge na Facebook, bokoshisha yango, bokobela mutu likolo nango. Baesclave, bafemme insensé, bozanga makambo osala na Poto, bozwi temps ya kotanga te tellement boza bazoba de naissance ya famille. Ale bokomi na Poto, bokokoka mpe kose retrouver te, bokomi mitema mabe, boye kosala ki insensé na ki vaurien na réseaux sociaux. Mitali bino na ki insensé na bino, na ki vaurien na bino, na bacommentaire na bino ya mabe. Moi j'avance, bokotisela nga 1 dollar. Bandeko, Mulopo alobi eh, andimi mafinga. Awa sikoyo tobandi série. Mwa Mulopo alobi andimi na ye mafinga, mafinga nyonso bokofinga ye, andimi aza mama mabe, bobi ye moto abomi libala ya Grâce, andimi nyonso tu wana. Mais likolo nango, c'est la fin qui justifie les moyens. Fin yango eza wapi? Kasi na bavoice te, na matos. Matos ekoti, matos oyebi, matos bakomande na Dubai, et puis eza matos original, pirate te, matos adora nanga babenganga ko obebisela nga live. Matos eza ya dora, ya original, ya pirate te, ya ngwanzu te. Mwa Molopo alâcher baplan, azalaki na mwa bareserve. Boyebi, dernièrement na tosala bémission a nayaka kaka na voice moko ya mama Bagrâce, babenga yango "Yoka kolela ya mama Bagrâce". Alelaki na monoko nini? Nayaki na "Yoka kolela ya mama Bagrâce". Voice wana ya "Yoka kolela ya mama Bagrâce" ezalaki kaka mpo aavertir mama Bagrâce ke apekisa mwana na ye na nkombo na ye, parce que Mulopo na mama Bagrâce bayebi vérité ya makambo ya libala ya Grâce, nini emarcher te, nini basalaki, nini ezongi, nini esalaki, ezongisaki, elekisaki. Alors ye aza propriétaire to aza cause ya séparation ya ye na Brian te. Mama Bagrâce ayebi vérité, Mulopo ayebi vérité yango. Mulopo alobi conversation, Mulopo azalaka na États-Unis, seke fo naloba yango na langila naokaka motema mpasi mpo le cœur de mama Bagrâce ba esabi pi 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 pi, mpo ye moko ayebi makambo alobaka mpona mwana na ye. Sikoyo natuna nano, eh? Naza mpe songisongi te. Nga eza kope ekoti, nga kope ekoti nde tobenga yango na YouTube matière eye. Brian avanda ye na ye, mpo Brian ndenge aza wana avandi, nga na ozela ye bazongisela 1700 dollar na libala, apianga 700 na nga. Brian, nazozela 700 na nga. Mbongo ya libala ezongi déjà, mpo nga na 700 na kati wana, mbongo esi ezongi. Ah, so bazongisi mbongo te, mtali nga te, nga ngaka mbongo na nga. Bon, nazongi nano na sujet Molopo Brian, nazoya na sujet Brian. Bon, Rose Ekaba insensé, mwasi vaurien, luka mbongo na vie, tika koya kose distraire na réseaux sociaux pour rien. Bomvwamisaka nde biso. Yo kati so okomi commentaire ya mabe nde eza mabe, ata okomi commentaire ya mabe, ata okomi ya malamu, obakisanga kaka notoriété na réseaux sociaux. Bayebi ke fille wana, blogueuse wana, influenceuse wana, so asali live, bacommentaire ezalaka. Tala, oyebi bato combien basalaka live, asali live ata ya 2 heures dita mara na 100 commentaire, mosusu omona mpe na 30 commentaire. Musicien kuta apublier eloko na ye, beti une semaine mpo akokisa 100 commentaire, ekoka te. Sikoyo na ngamu na okokisa ngo na facilité boye. Ta nde bokoti ebele, ta nde botondi na mafinga na makambo ya bien, nga nde bénéficiaire. Bon, telefone, bozela nazwa telefone, mpo nga alingaka tosola boye, bapreuve mpe ezobima. Bozela e iPhone uko wapi? Yeyo. Azalaki. Bon! To travailler sikoyo ba plan. Botiela nga non, met, ah, mettez les cœurs. Mettez d'abord les cœurs, les cœurs. Mettez les cœurs, likez la vidéo s'il vous plaît. Na bolingo ya Yesu, nazo verifier awa bata Facebook et bata YouTube. Nazokata na nga Facebook kala mingi te po bango nde baza wana manque à faire. Nakokata na nga bango. Ba vrai vrai na nga oyo baa na Facebook bayebi ke so na kati baolanda nga. Eh Rihanna zela pardon Rihanna zela nga nano na na direct. Ah ba vrai vrai na nga baotala nga na Facebook bayebi ke so na kati baoyamba mo na base base na biso ya na YouTube. Nazwi deya telefone. Bon. Mulopo nazo expliquer te, nazo expliquer likambo et puis totia voice ya mama ba Grace. Bipai wapi mama ba Grace ye moko azo décortiquer les esprits de sa fille. Pas moi. Pas moi oh. Dans la conversation là, boyoka ka voix ya conférence. Boyoka mulopo, boyoka mama. Mama azopesa rapport. Balukela mwana mosali na Nzambe. Ngai te. Alors, bon, nazonga sikoyo na explication moke. Mama, mama nani Mulopo abi trop c'est trop. Asaliseli ba émission na France awa. Ezaka sujet Mulopo bomi libala moninga mama abatelaka soki mwana. Siko Mulopo alinga atalisa bino combien abatela Grâce. Combien Mulopo aproteja Grâce. Parce que bino bobi ye mutu abomi libala. Siko soki ye abomi libala c'est qu'il faut ba preuve oyo nyonso to ekobima, il fallait ebima. Mais apekisaki bino. Mulopo avertir mama ba Grâce. Pekisa mwana na yo parce que nga na yo toyebi eloko nini ebomi libala oyo. Okoki ko permettre te mwana na wa tindaka bato bafinga nga ndoki, bafinga tina mobali na nga, tina libanja mobali na nga. Bino boya mitema mabe mpo ni bino basi botula bofinga mibala bato na facilité. Oyebi ke nga nde naza ata tobebani na mutu kofinga mobala mutu na okoka te. Eh? Franchement na okoka te. Nakososola mpena na kosukola bana mutu tina linzaka me na okofinga mobali no te. Po mobali no aza na ba problème na biso te no bando finga ndeni. Siko bino bitula po ani bozaka na facilité ofinga mibala bato po botula hein les femmes seules avec wifi. Kotula nango ayebisaka bino boboya ba papa bana bino, boboya ba papa bana bino po na mbongo. Yango ba escroquer bino mbongo na Belgique. Fiango komone naye. Boyebisanga na Facebook escroc auto escroquer o komone naye wa escroquer bato ba mbongo na Belgique. Bato babenga ye nga. O Sarah ba escroquer biso boye na boye kota na conférence nga na kota na conférence na kizoba na bino ba femme insensée bozwi ba mbongo na bino ya pasi boke kosala ba makelemba nga nazalaka tale nga na ya kokoma mongamba na bino na vanda na ba énergie na nga nasalela bino ba live ya nini soki $2000 eza te na osala émission te pourtant bokenda kotia ba mbongo ya makelemba na bino kuna nga nazalaka tala oboti kobenga nga eh. Soki $2000 eza te na kosala émission te donc inutile d'insister. Nakangi parenthèse tozongi na Grâce abongami. C'est compris je pense les insensés. Ekoti hein. Nayoka badeola nayoka Pascal nayoka ba Grâce mawa po Grâce niveau aza impoli. Grâce niveau abangaka no mama ne te. Siko tia yokaka mongongo ya mama ne makambo asola na Mulopo. Nayoka pasi. Ndenge osala na banda mama na kola libande. Parce que ye aza mama oyo mwana nde azo diriger azobokola ye. Aza na un mot te sur mwana kogangela ye kopekisa ye tika asongisa eza te. Donc nazotala siko Grâce soki ayoki voix ya mama na ye. Ndenge ozongela mama. Ndenge akozongela mama. Grâce kosala na fondation te tosisi na toclôturer na makambo ya libala te Mulopo tokangi ye ndoki me Mulopo mpe akomi na temps oyo alingi alakisa bato ke ye azalaki mama ndoki te alingi mpe alakisa bato ke ye moto abomi libala na yo te yo okokota mbamo na fondation nde nini otieli biso mpe mbamo oyo PayPal hein fondation yango basala yango mpona bato ngai nayebaka ke so moto aosala fondation eza mpo ye moko abimisaka mbongo na ye na poche asoutenaka bato peu importe soki olingi osunga ba mikolo bakoko bampaka. kaka yo. Soki mpo obi osunga baebosono, kaka yo. Soki obi osunga bana, kaka yo. Mais il faut ozala na conviction eloko oyo ozosala. Sikoyo osali mpe fondation na yo mbala moko na PayPal. Mwana mama no, tosisi dossier ya panzu te. Toyebi ke bafemme insensé, yo kutu ozwa nolara malonga te. Bongo Niki oyo azwa ba 10 000 $ ya association, esuka wapi? Inaperçu. Zemi ya Niki ayaka o violence faite à la femme, esuka wapi? Inaperçu. Feuilleton, feuilleton na feuilleton. Oya na lisolo ya Dacosta. E Dacosta, Dacosta mpenza succès esila. Mwana bato Dacosta, bato bayebi ye, aza mayele, akomaka bafilms. Oke okomisa Dacosta, okotisi ye na lokuta moko, asala base fete fete obese, ekenda mpe suka na nzela. Po Dacosta mpe apparemment bosola susu te, mpo libala no mpo ayaka te. Siko feuilleton base esuka na nzela mbala moko ba, mpo bino bokomaka soki boyaki na makambo na bino ya lokuta, bosali babuzoba na bino, ba obwaki ngunda o violence faite à la femme. Ti sikoyo namoni eloko Brian aviole yo te. Violence nini Brian asali? Moto aza perdante na minute oyo eza Brian, mpo abebiseli yango mbongo, asaleli yango badépenses likolo nango, na suka nango abimi zero, libungu ntulu. Ale, totala kaka boye, fondation, compte PayPal te. Ngai nayebi fondation basala yango na motoki. Neti nga nabombaka mbongo na nga, nabombaka, nabombaka, après 3 mois nake naki osunga. Wana, wana baloka banguma na nga, nalesaka bango na motoki na nga. Après quelque temps omona basandi banguma na nga bango wana, bandeko na nga, baenfant abandonné, bana makangu, baenfant rejeté. Nde motoki na nga moko, nalingaka motoki na nga moko, napesa bango, mpo bango nde banguma na nga, baosala force na nga alobi. Sikoyo mbamo tolali, tolamuki o violence faite à la femme. Sikoyo baviole nini? Jusque là nazonga nayeba violence. Violence yango baviole neti nini? Mpo Niki mpo ayaka na violence likolo nango, zemi nzoka ezala ye te, me ayaki na violence. Oh, association, association, bato batia ba 5000 $ na association ya Niki bipolaire. Bato batia ba 10 000, bamama Suzanne baplere Jacques, bato baleli mbongo na association wana. Me azwaki lar, association ekenda wapi? Inaperçu. Dacosta nyokwami mpo azipa trou ya base wana. Ti lelo Dacosta, bafilms nyonso to akoma na vie, film oyo akoki osilisa te ezaka feuilleton base. Dacosta akoki yango te na scénario, donc akoki yango te. Mbala moko film esili, tokoti na film apanzu. Film apanzu esili nanu te. Grâce yo mikotisi mbamosu na fondation. Tosilisa mama nani babenga bango bana 951 personnes, 167 like. Nasali bino nini? Towela nini, bandeko na nga? Mpo ya nini? Nasali bino nini, bandeko na nga YouTube, hein? Towela nini? Facebook, Facebook botyela ka mitu rouge. Toke 1 K déjà na Facebook, ka mitu rouge na mitu rouge. YouTube mpe bozokende 1 K, ka 188 like. Nde yango tozela bavues yango wana. Mina tovandeli bavues ata bino mo, bandeko na nga, Tozala gentil ko. Alors Grâce Mulopo alobi masolo na biso elingi ebanda, esi ebandi. Me na osengo eloko moko na bolingo ya Yesu, banga Nzambe, kozongela mama retour te, kozongela mama retour te, s'il te plaît, kozongela mama retour te. Na bolingo ya Yesu, tika mama kimia, tika mama kimia. Ata oyoki eza le passé, mama alobaki yango. Soki mpe mama akosaki, soki mpe mama azalaki kolempa Mulopo mpo asoutenir libala, parce que mama bagrâce mpe azofaire partie na bato oyo baconvaincre mwa Mulopo mpo azala marraine na ye. Alors biso tu toyebi ke ketoketo aninea abimisaki ke o Molopo moto alukaka Grâce. Me ngai natiela bino deya bapreuve ke natia bapreuve wana awa te, awa natia te na Facebook, natiela bino yango te. Place Grâce aosenga Molopo aparraine, soki amarraine, soki aparraine, natiaka. Donc lelo sikoyo Molopo alobi bofingi ye trop, boqualifie ye na bakombo tu. Elle accepte. Akoassume yango, mais c'est la fin qui justifie les moyens. C'est-à-dire, tokoti série sikoyo ya réponse ya Molopo na bavoice oyo nyonso tu tokoyoka. Déjà ku voice ya liboso tozoyoka, bocomprendre ke na histoire oyo ténèbre moterenier, couple epusaki Nzambe mosika na bango. Mobali azalaki honnête te, mwasi mpe azalaki honnête te. Mobali ayaki na vie ya bosoto, mwasi mpe na vie ya bosoto. Ale bazwi, basangani, basali Sodome na Gomore. Likolo na yango, mwasi mpe azalaki na baréclamation na ye quelque part, e baréclamation wana ebimaki na monoko ya mama. Baréclamation wana nde eréclame mwana mpo libala ezala te. Yango mama, en tant que mama, amona eke mwana ye azwi libala, mpona koprotéger libala, asololi na marraine: "Tala, problème mwana nga azalaka nango na vie eza problème A, B, C, D, E. Soki moyen ezali na kolinga vraiment o baloba nini?" Bandeko, balike eza moke. Bino mo bomona teke connexion ezobina, Ata na bino asupprime kasi Facebook to continue. Ah, bomona teke connexion ezobina. Botya balike ko mpo nangi na kati ya Facebook kasi me awa balike eza te, Bandeko na biso ya Facebook, boya to continue awa, boya to continue awa, ekozala malamu mingi. Je vous remercie. Bokomisi plus de 1000 personnes en ligne malgré botielinga mitu rouge ebele, mais makambo na oloba eza important parce que na vie, soki babebisi mpe réputation ya motu, tozalaka mpe na courage ya koya kosoigner, parce que bato ebele baza bayebi deya mpe vérité ya makambo ya bavoice oyo, mais baozonga te koya koloba. Neti nga, bato baomona loka na pour Brian na ndeni Brian na ndeko na nga ta Brian na pour ye te. Nga soki matière ekoti na kote ya bato ya Brian, nalekisi te. Soki mpe bato ya Grâce baa na matière, batindi bato, batindeli nga, na olekisa na nga. Nga kombo na nga naokotisa na nga nde lar etali nga te, ezoengage nga te. Bapropos na bango, bamakambo na bango etali nga te, mpo nga nalesi bato panda bamwa na nkombo na nga, miniature na nga, elongi na nga, makambo na nga. Nga loka nga bato balie mpe na mbongo, mbongo balie mbongo na nkombo na nga. Ka mpe so nakutani na likambo no obika te Facebook.